Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Yango ezalaka nini na Naomi Lufiakenda? Ezalaka penza nini bandeko na ngai mwa shoyo ezalaka nini? Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, toye lisusu na makambo ya Naomi Lufiakenda bandeko nanga nini ezoleka. Makambo nini ya somo ekomeli bango ye na mobali na ye nini bandeko nangai. Avant de kota na mwa makambo na biso ya lelo kandenge boyebi na olingana nu na sensibiliser batu o nyonso to. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne Abana Nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour tokoso makasi. Bande konanga makambo bongo ezalaka bien bozui penza bakiti na bino bovandi. Zwa penza kiti na yo vanda. Tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, mwa sucré na yo ezanga kate. Tia mwa soki ti na yo, soki olobi kete nga na zamu toba café, tia mwa café na yo. Côté mosusu ozo melaka. Côté mosusu pe tia mwa eloko ya kolia ezalaka bien bozo liaka parce que on ne sait jamais. Kolia nde likambo baliaka kaka. Tia mwa eloko ya kolia na système moko ya kitoko mingi makasi. Bandeko nanga makambo eza ya somwawa. Naomi Lufiakenda ezalaka nini? Naomi aza munoko moko bandeko nanga pas possible. Aza mafinga moko na niveau moko impossible. Moko mituni mwasi oyo mafinga na ye wana munoko na ye wana lobaka ebele. Akendela yango école to ezalaka nini mwasi oyo. Soki amitié wana pona kofinga batu atalaka na esima te. Afinga kabandeko nanga nde kofinga. Akofinga yo aotala kutu ata sima te. Aotala teke no batu bazato soki batu bazate ye en tout cas etalaka ye te. S'il s'agit à kofinga akoya penza na pete nyonso afingi yo asasi yo et puis tango akosilisa asali na sambla moni akomi pe koyemba azala bongo mwa shoyo. Naomi yo bongo na mafinga niveau oyo ofinga mwana ya maratre na yo bongo ata yo moko. Est-ce que ba défaut ya nzoto bafinga kango mutu? Bafinga kango mutu te. Ba défaut ya nzoto ngana lobaka nanga chaque jour soki omoni mutu aza na mwa défaut ya nzoto eza na erreur na ye te to eza na défaut na ye te. Ezalaka Nzambe ye moko. Eza na batu mosusu babotama na ba défaut ya banzoto. Batu mosusu kana kokola zokola ka ba défaut wana pe ezobotamaka. Ezalaka bongo eza teke no muto abotamaki nango. Batu mosusu ata soki babotamaki nango eza teke batu wana nde basengaki bazala na ba défaut wana te. Basengaki na bango te. Mais ezaka Nzambe ye moko a planifiaki. Nzambe ye moko atalaki ke no mutu oyo abotama boye pona gloire nanga. Ezalaka bongo siko soki mutu abotami bongo eza teke azala mutu moko oyo bokoki koya na ba réseaux sociaux pona koya kofinga. Boko zala na ba quartier bozo finga ka mutu parce que abotama na défaut moko. Bandeko nanga histoire on alingi na bete la bino eza histoire oyo ezoleka bandeko nangai. Histoire moko ya somo oyo Naomi azoyo kisabiso soni. Azoyo kisabiso soni azoyo kisaba mama surtout soni Naomi Lufiakenda yo bongo na mwana ya mama Marie Hélène.
Yo bongo na vonet wana vonet asali yo nini. Naomi mwana mabe moko bandeko na niveau moko impossible. Mama Marie-Hélène aza marâtre ya Naomi Lufiakenda, aza marâtre na bango ye na Siana. Yende mama marâtre na bango. Mama Marie-Hélène aza mama moko azozwaka soin ya ba Naomi, azoyokaka ba Naomi. Donc ba caprice nyonso ya ba Naomi, mama Marie-Hélène azo supportaka yango. Ye penza avandi bongo ao supportaka ba caprice ya bana ya mobali na ye. Mais sikoyo tour na bango ba donc bakipaka mama Marie-Hélène te. S'il s'agit à koya ba répondre ye surtout Naomi. Siana quand même azalaka mwasi moko ya mwa calme koloba na ye azalaka koloba mingi te. Mais mutu oyo alobaka mama munoko de lix, mama munoko ya tongo tolobaka mama munoko ya tongo ezande Naomi Lufiakenda. Bandeko nanga soki avandi awa pona ko répondre mama Marie-Hélène bokondima teke o eza Naomi. Koko selaka ye makambo na makambo o mama Marie-Hélène alobaki te yako seli ye epa ya papa na eke mama Marie-Hélène azonyokola biso tala boye parce que mama na bango akufa yango papa na bango papa JR akenda ikobala mama Marie-Hélène aye abali ye siko bango bakomi kosala boye bazolapisa mama Marie-Hélène na ndako libala. Mama Marie-Hélène azalaka lisusu na mo a dire te. Papa JR azoyoka ilakaka bana na ye o nyonso Naomi na Siana bakolobe pa ya papa na bango akondima. S'il s'agit que papa a gagné la maman à Marie-Hélène a mis sur bateau à Rosalango a kotala kuto ata simate a Rosalango a gagné lié penza na niveau moko pas possible. Tango ba o gagné la maman Marie-Hélène bango côté mosusu bazo seka ba sepeli mingi makasi. Siko eloko esala kikena ya kosala émission bandeko nanga eza komona ndenge nini Naomi na Siana bazo traiter mwana ya mama Marie-Hélène Vonette. Mwana wana eza mwana oyo mama Marie-Hélène babota ki na papa Serge. Babota ki bango mibale me libale kufaki. Babota ki mwana na bango azalaki na ye bien. Sikoyo na kokola à l'âge de 5 ans de mwana na bango ayaki kosala accident. Accident wana lokolo azaki blessé na lokolo donc ba problème ebele na lokolo et kosala ki misapipe e yaki kokatana. Donc da maboko moko misapi ezalaka te eza kokatana likolo moko il faut ba changer kango chaque 3 mois. Donc couleur ya lokolo wana eza lisusu bien te. Sikoyo e kominde sujet ya mokeri pona Naomi Lufiakenda na leki na ye Siana. Chaque jour, chaque fois que mwana ya mama Marie-Hélène akoya kotala mama na ye, il faut ba critiquer ye. Il faut donc ba lobelaka ye mabe ba parole moko ya ko blesser ye, ba parole moko ya ko lelisa ye. Soki bango basali bongo ba sepeli wana bazo bimisaka ba momoko yo za handicapé yo za boye bandeko nanga ezo sala pasi mwana batu Vonette aza mwasi moko ayebi na ye koloba te. Azalaka muto biloba te omona ka ba calme. Omona ka ba calme ye ko sala tellement que azo passer na ba moment difficile pas possible. Mingi abando kende pa mama na ye kolela secours talaka mama na ye babali ye libalango considération pe ezate. Sikoyo chaque fois que Vonette okendo senga mama na bango mbongo mama na bango omona ka naza nango te. Ya sukoyo kutu na 5e épisode to utaki kolanda bandeko nanga tango akendaki kosenga papa JR mbongo papa JR alobi mobali donc ya mama na ye ya mobali ya mama Marie-Hélène ayebisi ye ke naza na mbongo te et puis na koya jamais compromettre yo te ke non yaka jour boye naza na mbongo te. Tango baolo baka bongo malamoko Naomi ya ye ko rappeler papa na bango ke nasenga ki yo mbongo papa abimisi $100 apesi Naomi $100 pe ya Siana mais mwana ya mama Marie-Hélène azaka kuna donc bazo considérer kayete ata côté mosusu soki alingi ke non akendo tala papa na ye ki ye papa Serge. Je m'excuse akendo tala ye bandeko nanga papa Serge wana azo considérer ka pe mwana na ye te.
akokoma kuna baomona ye neti eloko baomona ye neti mutu moko aza na valeur te mutu moko aza na sens te mutu moko aza na tina te yango bazo considérer ye pe epai ya papa na ye donc place oyo ba considéraka ye ezala kaka epai ya mama na ye oyo abota ye Mama Marie-Hélène na bakoko na ye wana to mona mama Marie-Jeanne to mona pe mama Moseka to beteli bango maboko parce que rôle na bango bazo jouer yango kitoko wapi bande konanga filme oyo eza filme oyo ezoleka ya sika na ye moko la patron na Belleville kandi ya ba Belleville mwasi nzambe balobi Belleville kandi maboko pembe motema pembe ya ye nyonso ezalaka nango ka pembe na système moko ya kitoko mingi mama akomi soki akomi biso to kende to consommer na système moko kitoko filme moko bandeko nanga eza filme moko kitoko soki nanu otalité en tout cas no senga na yo kendo tala filme wana boko sepela mingi yango na lobaka chaque jour na communauté na biso ezalaka bia bandeko nanga to landaka ba filme to yebaka nini ezoleka monde ya lelo eza monde moko bandeko nanga ba makambo ezo salema ibele mingi toyaka awa pona kobeta sete pona ba marâtre jour moko je me rappelle na yaki ko sala émission awa na pesa ki toli pona ba marâtre comment bokoki ko se comporter envers bana ya mibali na bino mais na filme oyo to komona pe eza na bana mosusu pe batiaka basi ya ba papa na bango mal à l'aise omona bana mosusu ba oya na lokuta neti batuneti ba Naomi bongo rôle oya jouaki ezate ke wana penza nde ezalaka via Naomi ko finga ka batu ko zala impoli biloba te wana ezaka ba rôle ona lobaka chaque jour ezaka ba rôle bandeko nanga ba pesaka bango ezate ke non ezande vi na bango te eza vi na bango te ezaka ba rôle bandeko nanga ba pesaka na bango moyen pe baboya ezate ezaka ba rôle alors toli na biso ya lelo eza que toyebi ke na monde lelo mingi to pointaka ba misapi na biso kaka epa ya ba marâtre mama wana azonyokola bana na ye bana mobali na ye mama wana azonyokola bana mobali na ye mais na filme oyo toyeko comprendre ke mama marâtre azonyokola bana mobali na ye te mais bana nde bazonyokola mwasi ya papa bandeko nanga baleki nanga place nyonso bolandaka Etoiline Ines TV bandeko nanga surtout na oloba baleki pourquoi parce que lelo to olobela bana ya mibali oyo ba papa na bango bake kobala basi mosusu toyebi ke tango ba papa na mama babala naka baboti bana na bango souhait na bango izala kaka bazala toujours ensemble babokola bana na bango mais réalité pe eyaka na makambo nango yango esalaka ke peut-être papa et maman ba se séparer peut-être maman akufi sikoyo soki komi na ba cadre bongo papa quand même akotika la ye moko te surtout toyebi ke papa tango akobando kola ekozala bien azala na mwasi na ye pembeni oyo akobando zwaka ba soin na ye parce que ezana ba niveau mosusu peut-être papa abeli makasi il faut ba sokola ye bino bana surtout na culture na biso ya bantu okoki jamais kokende ko sokola papa na yo il faut mwasi na ye aya ko sokola yango soki bomoni papa mwasi na ye akufi papa aza obligé ya kobala sikoyo soki papa na bino abali bo pesa respect na mama oyo akomi marâtre na bino ata soki azo maltraiter bino bo pesa ye respect quand ndenge bible ezolobaka na bana bazala obéissant envers leurs parents ba respectaka ba parents na bango ko respecter parents ezate keka parents oyo abota yo te ata parents oyo abota yo te azaka parents epai na yo parce que asi abota azaka parents ata soki lelo to olobi papa na yo aye kobala mwasi mosusu mwasi wana ata soki nanu abali aboti te mais aussi longtemps que papa na bino abali respect oyo bopesaka papa na bino ezala respect pe oyo bokopesa marâtre na bino ata epai ya nzambe boboza na bino dans les bons parce que bato ebele basalaka non mama oyo azonyokola nga yango nga pe na ozala impoli yango nga pe na komanke ye respect o manke ye respect mais epai ya nzambe ozolandela ba parole ya nzambe te osala oyo yo moko omoni ke na sala
ata jour ya makambo kokendolela lisusu epai ya nzambe ke tala nzambe mwasi oyo papa na biso abali lelo tala ndenge azonyokola biso nzambe akozongisa yo na parole na ye ke les parents soyez obéissants envers les enfants soyez obéissants envers vos parents. Mais ceux qui osent obéissant ata nzambe justice ya nzambe ekokita. Mais ceux qui osent obéissante osana yo impoli kandenge ba Naomi na Siana ba osala mama Marie Hélène justice ya nzambe okita na ndeni okita na ngote lelo to mona ta mama na papa bakabwani siko papa tikali na bana abali mwasi mosusu mona mama akomi kotinda bana na yeba mankaka mwasi ya papa na bango respect. Ça n'a pas de sens. Soki libala na yo na papa ya bana na yo esimba kite, ba forçaka bilo mosusu ba forçaka te. Bolingo ba forçaka yango te. Soki bolingo eza nango, mais soki bolingo esili nango, o mata o kita bolingo si esili. Alors, yo koti jamais koya o bando yebisa bana na yo ba kendo manke mwasi ya papa na bango respect. Ça n'a pas de sens. Alors, soki yo pe yo mama lelo to après lobi ba ye ko bala yo na libala mosusu papa wana azana bana na ye. Bana wana ba koma ko manke yo respect. O sepela. Je ne pense pas que o sepela na yote o sepela na yote yango baloba kaka maka mususu soki omoni ke oyo na lingaka batu ba salela ngate yo pe ko salela ngo epa ya batu mususu te ko salela ngo te parce que ba conséquence ezonga kanango kandenge adage moko lobaka tout ces pays ici ba ezalaka makambo moko ya solo ata lobi to après lobi bandeko nanga makambo wana okofuta ngo ezalaka bongo alors to yebaka ndenge nini ya koedikaka bana na biso soki yo mama na papa bosi bokabwani na bino tika ex mobali na yo asala vie na ye soki akolinga kobala ye moko kaka soki akolinga kosala soki bisala sala ye moko kaka bosi bokabwana bolingo esi esila soki ata bozana bana il faut ba vendre pa ya papa na bango tika bana bakendo vanda te yaka bana na yo keno mama wana azape mama na bino namona ka basi mosusu mona vandi si penza bana na ye azoyebisa bango te bo pesa mama wana respect aza mama na bino kandenge bo respectaka ngai bo kende pe ko respecter mama wana donc batu mosusu bazala bongo me batu mosusu mona ba otinda bana na bango bo kendo finga mwasi ya papa na bino ça ne se fait pas ezalaka bien te bo créer ba malédiction na ba vie ya bana na bino yango bandeko nanga filme oyo eza filme moko kitoko eye vraiment ko la musaka biso eye pe ko éduquer ebele ya bato ba erreur mosusu o to sala to yeba te futur na biso ekozala ndenge nini to ko vivre ndenge nini na futur na biso siko ba théâtre bongo otala bongo olobi donc so inga pe na sali ba erreur a bongo na futur nanga na uzana na ba problème sérieux na kozala na ba problème moko pas possible donc ezalaka bongo yango to yaki ko partager film oyo na bino mwa ba idéologie kandenge eza mwa rôle oyo zo intéressé nga mingi na film wana eza kaka rôle ya Naomi Lufia Kenda ndenge a osala mama Marie Hélène ndenge azo sala ndeko na biso Vonette et au sala pasi pe mawa. Bravo surtout à toi Poutine de l'écriture Belleville Kandila patron à moi Sinzambe yo penza okomakana yo na système moko kaka ya kitoko mingi makasi. Bambote nanga na ye moko Linda Bukulu bambote nanga na ye moko Biki Mbonzo wana pesi bambote na pesi bambote na Germaine na pesi bambote na mama Monique na pesi bambote na ye moko Juliana Mananga. Bye bye la fan.